Makambo tout est bimagi l'aéroport. Mutabanda qui yango c'est Gino Liaki. 10 mètres à silica qui. Parce que Gino n'a a banda qui go gagne la devant tout le monde. Namoni mbala moko. Ba misère victime bala qui mupanzi. Namoni grand frère na ngai. On a pesa ka respect. Gino Liaki. Béa. Ala kisinga musapi. Yo, yo, yo. Le loto rubundana yo. Tamola Nicolas Vion à Guinée place aux Okende. Nabeta qui est Kara pour la première fois. Tu vendis sous mouquet. Tu vite revendre à côté VIP. Na moni Gino Liaki à la Ninga en plein aéroport. En plein départ. Batou et Bélé. À la Ninga. Yo, yo, le loto rubunda. Orobetama. Attaque Moubali n'a répliqué la vie, mais vieux, qu'est-ce qu'il y a? Na salinine. Émission na yo. Marame monsieur Talingata. Là na yambaki Charlie Prince, les propos tenis. Ils ont landassé, yé moko kolona ngo et puis marame na bino na Charlie Prince Talingata. Kanga munoko. Na obeta yo continuer. Mais ka olo ba un mot. Là c'est Gino Liaki, notre chef d'EA. Na respect na la ranango. Na kokaki be kozong selema loba na fingie. Ne batumsu ba sala kapa mikolo. Mais na kipagi Gino Liaki te. Tangu Gino Liaki ya bandinga na aéroport parce que yem ta bandaki nga. Ale maître azaki pembeni, yé pa yem bala moko ebisi. Ni amako yé polo baka obetanga. Tokutani lilo, c'était comme des blagues. Na makoro alobi non vieux limbi sanga ma musse le kakala. Directement ya tindiki ni makoro. Parce que ni makoro zaki en vanda ya tele ma makoro akwei azui kiti. Abandi ko bamba ni makoro. Tanga bambi ni makoro panique koti na aéroport. Ki sinjo rande bo monaki ba vidéo wana. Tangu ba beti kuna ba beti ni makoro kiti nga zaki ya tele ma. Directement na moni vieux Gino Liaki. Venanga alandinga lita landinga po kolenga abendinga ba chenette nanga ya mwa pasi ola somba chenette nanga mi balé katanaki nanga banda munango abendinga yo lelo na fente pe na taliga na bi na koki pe ko beta vie li kofi na koki pe ko longola ke waza vie nanga na manke respect mes éducation nanga te. Les éducations Mathieu Bonchete. Via Kola Kingaï, Chenete Katani, Bandego Baye Bele ba Pekisan aéroport. Nathalie Ganabina manqué Gino Liaki. Est-ce que son a beti vie mbata et aux anéni? Mais na respect na nango. Mathieu Bonchete bo mona ngai. Na koki jamais ko manqué Gino Liaki. Et puis, il n'y a jamais d'éducation dans Internet, même dans la télévision. Il y a un manqué artiste, c'est le roi Fali Poupaté. Il y a un film qui a été. Gino Liaki a fait une vidéo, si il y a un Mathieu Panché, il y a un film qui a été. Il y a un Charlie Prince. Je suis un Charlie Prince. C'est un Lingaté. Il n'y a pas les cas qui ont proposé. Il y a un film qui est Charlie Prince. Il y a un film qui image que Charlie a fait un ton de gigolo et tout et tout. Charlie Ben a tourné, elle est quelle qui ma caméra aéroport et filma qui moi des ordres ya qui wana tant ba kangi maître na biso et puis ba kangi ni amakor ba kangi le sous na ye Gino Liaki parce qu'il a menacé a menacé kinga ba kena ye na sima na la police maître Sambi ni amakor a Sambi makambo na zolo ba on était à 4 na OPJ aéroport. Tu as dit 5. Maître pas mon akinga. Ayebi mambonga la lobaki. Sokinga la zaki moutou mabe. Mais Gino Liaki alinga go voyager te. Kena linga ka Gino Liaki te. Alinga ki go voyager te. Parce que bakanga ki e parce que amenaza kinga. Mais tala ki mote ma malamu na nga. Tango to komi ane komi tou na biso to samba. Nga na telemi. Le vier da ki wala moutou na se. Na yebi si OPJ. OPJ a tout n'inga yi, messie. A menasa ki yo pourquoi? Vous avez un problème na ye, ou finga Gino Liaki.
osala enini tala bolingo nazaki nango na lobi na Gino Liaki na yebisi OPJ. Lui c'est mon grand frère, lui c'est mon grand frère Gino Liaki no moni awa tozaki na prom na eta banako gangela nga parce que likamwe lekela ki biso biso mi balé to yebi na lobi bien ngai mutu na bimisa ki Gino Liaki na kasho. Est-ce que mutu oyo fingaka mutu oyo mankaka mutu oyo azali adversaire na yo amenase wa kole yo est-ce que otika batika e menangana kanga ina ngaba boka nga ya futa chenet na nga epi amenase ngai ki abeta nga likofi malgré na ramwa ah na kima ki yango est-ce que ngana tika batika e tona lo batika e. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oh yeah, yeah, l'issue sous ma kambouya sika. C'est-à-dire que, awa, bah, fandi ça a kei na niveau ya deux fois T. Surtout que, bazalina ba service ya elengi. Awa, soro koti. Bazalina plus de 80 places assises. Mais, kote ya bilubu, enga ye. Awa, bah, vandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi, pona ba congolais. Fanda na onyepo awa. Okolia po ko kata musapi. Yo mouton gosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, to réunion mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu joli kitoko na service ya kalite. Po na bilubu elamba maka awa. Yo mouton lingo sa la emporte. Ndengo sa li commande kaka sikoyo sikoyo. Balambe liyo, mbalamoro mbalamoko pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga. Ezo fongoma tous les jours. Di lundi au dimanche. 7 jours sur 7. A partir ya 8h ngingo oza mobimba. Oyo adresse na yango ezwa mina 4e rue François Villon 94 230 Cachan. Bona bato oyo wengi bosala commande to réservation okoki ko benga na numéro ya téléphone oyo. Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. Futur. Hein? Moto rosala 50 boîtes. Na kata king c'est Djonga. Restaurant chez Djonga. Yangonde fandi si bilubutu. Awa nakati ya Paris pe na mokili mobimba. Eyokan. Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru. Je sais que vous me croyez. Oeza 12D. Oeza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossiamoka.
Jack Pemba, Belade, Inoel Ngoya, Carissa, Elodie, Carissa, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission PC La Place Please, toujours présentée par Mathieu Boncier 001, Mathieu Boncier, charte de la jeunesse congolaise. Ici, je suis comme chroniqueur de la musique congolaise et pourquoi pas culture africaine. Donc, Mathieu Boncier, je suis journaliste chroniqueur sur Lenga Congo sur Internet. Et puis, sur la RTVS 1, ici à Kinshasa, dans notre pays qui est la RDC. Narosalaka, Moussalananga, Nengezalaka. Lelo na lingina betali solo moro parce que toyi ba information trop na yoki batu ba koloba trop yango lelo Mathieu Boncier ngamoro na ye na betana no li solo oyiza salamaki na aéroport international ya Kinshasa nenge to moni bande ko mususu ba moni ba betaki nyamakor ba beti ba menancer Mathieu Boncier. Awa na ye logo la chroniqueur na ye po na orchestre mokoti na ye ko lobela orchestre mokoti na zo beta li solo na bande ko ba ye ba problème e bandaki ndenge nini et puis e kendaki ndenge nini avant na banda émission. Je dis merci beaucoup na ba partenaire na ngai o bazo talanga. Merci à maître Serge Mundu espoir abana masina Arota la biso maître Serge Mundu bana kimbantse ke bana maluku le seul maître tozarane yewana na pesie ba mbote ebele. Et merci aussi à Mbuta Brond balobi espoir bana Njili Mbuta Brond to tsigali kaka na yo espoir na biso eze pa na yo et na profiter na pesa mbote na Domi Mayesh wana za représentant na yo awa na Kinshasa. Togo voté on encore na provincial na Kinshasa Mbuta Brond ba merci et belé si ko ta la biso na mikili ya poto bientôt la togo za na kin. Merci à Younis Banze la fleur du jour partenaire ba bioza na Belgique olingoti na mbongo na Ria Western Union Monogram Luca Younis Banze la fleur du jour boutique pe da biemé zawana ko lata kitoko avec Younis Banzé. Merci à Fondation Mouchi avec Trésor Mouchi très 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 fort. Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, merci. Et joyeux anniversaire à Boss Casca Sereka Poison. Bon anniversaire à toi. Et tout petit merci et belé dans le millionnaire congolais, le millionnaire Mandela Weston, grand frère propre Mandela Weston, patron des patrons, ba merci et belé. Et sans oublier, Diametikali Karanaye, bazo bengaye Mikolo Diama, hein? Bazo bengaye Diama, Juma Kebe, Boss Life, Mokonza Lukapa, ou ako contredire nga Achalobo Kotokata, Juma Kebe, très, très fort na Katsa Lukapa. Merci à Yuyu Kabuki depuis Paris. Ya bienvenu Vangasele Sam Kunku le nécessaire. Et merci beaucoup à Venanga Odilo Mampou ya Zotala Bisso. Lisolo Zaboye. Mathieu Boncier était là avec le musicien des quartiers latins parce que Bazouaki Mathieu Boncier par rapport à Moussala na accompagné orchestre quelque part dans voyage. Tant ou tokomi na aéroport. Tokobaki depuis 4h, parler tokende ba 8h, 9h nengeza la kak. Mais avion emiye la kite. Tant tokomi ba 8h30, tomoni ba ndeko na biso ya orchestre F victime. Ya président Fally Ipupa. Ba ye. Toyeko mona ke voyage yango toko voyager, voyage moko, avion moko. Pas de problème. Tant ou tokoti na kati, bandeko ba yebi aéroport Anjili nengeza la kak. Tokoti na kati na départ donc côté départ bande comme sous bavandaki bande comme sous badaki pemeni biso to dagina ba kisinjora ba nyamakor
Nazo signaler bien à nazo lobaro wa journaliste chroniqueur naza pona mututi namoni mbala moko ba misère victime balaki mupanzi namoni grand frère na ngai ona pesa ka respect Gino Liaki dea alaki singa musapi yo lelo to bundana yo tambola likola vion na Guinée place ozo kende na beta ki kara pour la première fois to vandi sou mukie to bito ke vanda kota VIP na moni Gino Liaki ala ninga en plein aéroport en plein départ batou ebele ala ninga yo lelo to bunda o betama attaque mubali na répliquer na bi mais vie qu'est-ce qu'il y a na salinine émission na yo makambe monsieur talingata ngala yambaki Charlie Prince les propos tenis ils ont landassé yemoko kolona ngo et puis makam na bino na Charlie Prince talingata kanga munoko na beta yo continue mais ka lo ba emo là c'est Gino Liaki notre chef DA. Na respect na ala kanango. Na kokaki pe kozongi selema loba na fingiye. Ne batu msu basala kapa mikolo. Me na kipaki Gino Liaki te. Tangu Gino Liaki ya bandi nga na aéroport. Paske ye mta bandaki nga. Ye mta bandaki marambutu. Ale metra zaki pembeni. Metra na biso. Azaki pembeni ye pa ye mbala moko ebisi ni amako ye polo baka urobeta nga tokutani lilo c'était comme des blagues na makoro alobi non vie limbisa nga ma musele kakala directement aya tindiki ni amako parce que ni amako azaki ovanda ye hotel mane makoro akwei azui kiti abandiko bamba ni amako tanga bambini ya makoro panique koti na aéroport kisinjo rande bo monaki ba video wana tangu ba beti kuna ba beti nya makor kiti nga za ki ya otelema directement na moni ve Gino Liaki vena nga alandinga leta landinga po kolenga abendinga ba chenette nga ya mwa pasi ola somba chenette nga mi bale katanaki na za bandambu nango abendinga yo lelo na fente pe na taliga na bi na koki pe ko beta vie li kofi na koki pe ko longola ke waza vie na ngana manke respect mes éducation na ngati esa éducation maté bon cheté via kola ki ngai chenete katani bandeko ba ebele ba pekisa na aéroport na taliga na bi na manke Gino Liaki est-ce que son a beti vie mbata e oza ndenge nini. Mais na respect na nango Mathieu Bonchende bo mona ngai na koki jamais ko manquer Gino Liaki et puis nga jamais na éducation na nango na internet même na télévision na tikala ko manquer artiste le roi Fally Poupaté na tikala ko finga yete Gino Liaki ala ksanga vidéo sika oyo ngai Mathieu Bonchende na finga ye o na finga ye na tele ba propos ya mabé. Nga na yamba batu. Na yamba Charlie Prince. Maram na bangu na ba Charlie Prince. Et talingate. Iye pa leka ki na ma baba propos na ya finga ki Charlie Prince. Bisonyo stomona ki image ke Charlie na zana tonde wa oza wa gigolo et tout et tout. Charlie pe na tourne ya leke la ki ye. Me koma ki nenge ni ni vya mona nga ba na okane la nga yo. Eske wane zaka musique. Ba chroniqueur. Pourquoi pas bazo pesa biso respect? Makamba musique eza ya musique. Via menasa ki nga kati nga chenet na kokaye pe ko beta eli kofi. Na kokaye pe ko menase. Muto ba bandaki menace na aéroport c'était moi, Mathieu Bonche. Soki boye bité parce que na kokaye pe ko filmango ne na fente ki vie. Ne peut-être na landaki pe vie na makofi mais na lingaki te. Na bagi na ko loba soki na zongi. Parce que na éducation na la nango na finga ra musicien te na kenda ka pa ba musicien tout mututu ayebingai
Et puis, dans le Barango, je suis char de la jeunesse congolaise. Je suis fier de nos artistes et musiciens congolais. Natikala ko manketa misé mon respecté depuis na banda musala oyo. Metala nenge nazaki humilié. Chroniqueur nini mutu nini ya kolingaza humilié na miso abatu. Balo bake ba ko beta ba ko finga yo. Mais nazaki toujours humble calme. Jinolia ki vie on a pesa ka respect. Vie on a mona ka za mukolo. Akopo za la papa na nga peut-être. Na mona kango manque à gagner, na mona kango impolitesse. Na beta papa na nga likofi to na finga jino liaki. En tout cas ça nga passe. To longwe wana. Tanga fente nga tangu kuna na fente ye. Yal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 
banda ko pakula ngo bona nzoto abiso ba papa suki bon lingi on mesurer ba centimètre non avant banda ko pakula po mukolo ko sisa on ko mesurer les sous on ko mona ke box toujours champion on comprend ba question no sona kisio on ko songe sika mo soutenir na Congo kaka na laboratoire mais ya misine et puis et salami na banzete ya Congo banzete kaka ya Congo banzete mo soutenir ya Congo nde maman na kosi ye pa ko kosi ke wana na kununa ye ki bores oyo mo bali na nga sai la bores oyo so ko na bores o te mais mo bali na nga to ko nezo nga ya kubibi o moni ba kiso to presenter yo et salami na ba pharmacien congolais docteur Pitou Tonné yene savant Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pitou Tondele, naza pharmacien ya formation, na suis formation na université à Kinshasa, na faculté à pharmacie, et puis na sali ba master na niveau ya université Marie Ngouabi, pe na niveau ya Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétique, thérapeutique, naturelle. Na zali ko œuvre dans le laboratoire CRMTA, ou ezali laboratoire MMC, spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya parti ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ebele. Et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire ils ont une autorisation d'ouverture, ils ont une autorisation qui a mis sur le marché au niveau de Mboka et puis les bandes de Mboka. Mais qui si on a toujours produit la CRMTA et puis qu'on commande à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres dans la mort de Bisso, dans la tradie thérapeute ou la naturothérapeute. Et où y a Bisso? Awa na laboratoire MMC, docteur Pitou Tondele, yede sama. Balobi to bosse na tel les salles si fêtes au tie colis lelo partout dans le monde lobi na ngoba si au tie lelo na Paris lobi na kine basi au tie na Paris mutetazi na si au tie vle babi e mameya hein les salles si fêtes ya yeme e mameya au tie colis lelo lobi to vi to yeba Valeria e mameya sia o ya linga vu de loin tinde langa na les salles si fêtes au tie lelo lobi na zui ayuna bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bo bangati soro monika agence fret ou eza ya fondation de salisi ya ema mea tabilo ko lelo lobi ozui ah ema mea quel miracle quel miskit tala conscient photo pesio biso na sapu na fret na biso tuke na markade na statorus ema mea fondation de salisi fret tuke tutie biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutieri yango nene pe tukukutila yango ndeko zana conscience ya Fred fondation Emma Meya tia biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekei na poto uti kuna ekuzwa makaka Emma Meya fondation de Salis tant que ça bino fondation po bangoba bandana biso na fondation depuis kala ti lelo to komi ba immeuble azaka kawana na biso to ebino e mameya fondation fret o fret ta kabilo kono wapi ko ti sa kabilo ko wapi sa ba deja 3 apo koma olembi me awa nde makambu bata ba nde to zo linga po makambu eke nde liboso o che bilo kono lelo o zwi nobi o che lelo o zwi lobi nga la komanda ki net na nga lobi lelo na zwi yango na lati awi to za musika te na France na rimarkade
bana château rouge va ma comme nazo le bela bana château rouge va ma comme nazo le bela biso et ratakate frété biloko le mitu kalonde ngozingi frété yango biloko na yo frété ah frété a plus mbongo mke biloko ebele ah et ma mère ya fondation lisa ici frété yonde makambi. Ma caméra aéroport est filmée qui moi désordre ya kiwana tant bakangi maître na biso et puis bakangi nyamakor bakangi le sous na ye jino lia parce qu'il a menacé a menacé kinga bakena ye na sima na la police maître asambi nyamakor asambi makambo na zolo ba on était à 4 na OPJ aéroport to la qui 5 Maître pa mouna ki nga, ayebi mambo nga la lobaki. So ki nga nazaki moutou mabe, me jino lia ke nga ko voyage te. So ki nga nazaki mpolites, ke na lingaka jino lia ki te, a lingaki ko voyage te. Paske bakanga ki e, paske amenasa ki nga. Me tala ki moute mamala mouna nga. Tango to komi yone komi tou na biso to samba, nga na telemi. Le vier da ki wana moutou na se. Na yebi si OPJ. OPJ a tout ni nga yi. Messier. A menasa ki yo pourquoi. Boza la problème na ye. O finga jino liya ki. O sala ye nini. Tala bolingo na zaki nango. Na lobi na jino liya ki. Na yebi si OPJ. Lui c'est mon grand frère. Lui c'est mon grand frère jino liya ki no moni awa. Tozaki na problème na ye. Tabana ko gange la nga. Paske li kamwe leke la ki biso. Biso mi bale to yebi. Na lobi bien ngayi. Mutu na bimisa ki jino lia ki na kasho. Eske mutu o yo fingaka. Mutu o yo mankaka. Mutu o aza diverser na yo. Amenase wa kole yo. Eske ko tika ba tika ye. Menangana kangaye. Nangana babo kangaye. Futa chenet na ngayi. Pi amenase ngayi. Kia beta ngali kofi. Malgre na ramwa. Ha? Na kima ki ango. Eske nangana tika ba tika ye. Tona loba ba tika ye. Est-ce que nga mate bosh na rozali kuna na jino lia ki na problem nini? Na rolinga ko finga ye na problem nini? To wela nini na ye? Yaza papa nga na za mwana. Nga na zo luka musala na nga. Na pasi. Jino lia ki na za na problem nini na yo? Makamu na yo, adversaire na yo. Muta na problem na yo. Se Charlie Prince. Kende ko luka ye. Eloko na sala ki yo na la police. Nazo loba bien, nazo kosate, nazo loba vérité. Toi la ki 4. Nya makor maître Jino Liak, ki est mon vie. Na ngamoro Mathieu Bons. Et puis, OPJ ngam na libera ki Jino Liak na kasho. So ki nga na loba ki ma be, na loba ki a menace nga nga ou voyagete. Est-ce que nga Mathieu Bons ne la bo na rosa va pe nga poison? Tu es loko na bo ma Jino Liak. Na oko kangote? Nazo le problème na ete. Naza journaliste wara na problème na mutute. Na banda ko couvrir ma ambassade de Marti ya fali avant ba te belé. Na yambaka ba tutu. Et puis nga naza journaliste et chroniqueur na le na TV na Kinshasa, na TVS ba tu ba yebi. Internet to ya ngoka bino mo bo yebi na nenga vitesse. En tout cas na problème na binote, naza pe problème na mutute. Makambo tout e bimaki na aéroport. Mutabanda ki yango se Jino Liaki. Ti maître Silika ki. Parce que Jino nda abanda ki ko gange langa devant tout le monde. Musique to tire la musique. Mamna bino ya ko finga boke na bato ba finga ka. Nana mouton na finga rate. Naza mouton na finga rate na banda moussa na nga boy. Ti nazo kende lelo. Naza pe nemi ya bato e victime te. Na finga ra mutu te. Si bon mon anga na finga leader na Congo. Si bon mon anga na finga fali. Mais pourquoi qu'on risque vie na ngayi boye. Na misu ya batu. Ko si sa respect na ngayi. O menace ngayi ki o kole ngayi. So na leke mpoli. Men engana manke o papa Jino Liak. So na leke mpoli. Me otika laki na kasho. Men na tala ki ka na lobiar. Humilité précède la gloire. Ataya imile nga pa ya batu na kasho nga yeyo. So ki gana lobi emu akotika la awa. To rate voyage. Po Jino Liak ya banda ki nga, kola ki nga. Non, c'est un papa, c'est un responsable.
aza papa ya bana ebele, aza na famille ta elaraye, aza na musala o batia ye chef. Lelo soki ngana tigali nalo bake bakanga ye na ko gagner nini parce que aza adversaire na ngate na ko gagner nini parce que toza bambanda te jinoliaki yango na lobaki emo na la police le vie était là témoin na ngeza maître nani ya makorna OPJ ngam na sala ba libérer jinoliaki parce que c'est lui qui a commencé ya ko yoksanga soni ya ko kebisanga na la mwana changwa ngala mwana changu ngala matse bonshi na banga likambute na finga ka mutute na kenda pero lia landa ka mutute yango na yakina lobaka ka bato bele baloba ki matse bonshi fo loba yango na yakina loba makambo ebanda ki na aéroport c'est Gino lia ki a commencé ya ko kebisanga ya ko kolenga c'est koma ki maramba maître abetania matkor kiti musique ezo kende wapi na biso ba chroniqueur Babeti muni nono chronique yo sel en émission. Toza suna valerte, musicien ko banda lelo abandi mukie, to soutenir yé, l'obitanga kozwa biso to komi le côté. Mesdames et messieurs, chronique à Congo et Koufi. Et comme mamba ba tendance, on a bena papa ya mukolo cravate bag, français belé. Mais azara na 140 musicien. To lo ba quand même vérité, chronique et Koufi et comme likamba ba kan, likamba ba tendance. Au moins, on a peine à mouta sale mission. Mouninga sali malamu meyan lo baka amabe. Tozote ya population nini. Bandeko bakoya. Chronique à Kongwe Koufi. Yunus Banze, la fleur du jour. Chronique à Kongwe Koufi. Landu Muzinga Mokonza Ren. Chronique à Kongwe Koufi. De Gaulle Mata Monfie. Chronique à Kongwe Koufi. Bonheur Louyeye. Chronique à Congo et Koufi, les jeunes lions. Mavemba, les boss. Chronique à Congo et Koufi, na nenga osakana te baloba ka vérité. Yaonga la lobby vérité. Tala lelo yo maté bon chez o azaki humilié. Mouto ya fingi yo après 2 minutes. A kole yo, bakangi pona yo. Mais yo bimisiye. O lobby a salingé lo kote. C'est un papa, c'est un grand frère. Boti kaya kende. Ete ya bino. Était à ba oyo ba sala ba tuma be son ayaki mabe mais jino lia kanga voyager te anga bi me compétent na bureau na ye to na poste ba pesaye nzamba pambola Congo nzamba sunga mitema ba congolais to longola ki mutema mabe na chronique oyo Mathieu Bonche je suis toujours au milieu du village sans polémique sans parti pris ah nazolo ba en tant que chroniqueur nazana ka est victime te ni quartier latin na lo ba tant que chroniqueur parce que ngane nazaki menacé. Soki lelo ba kangaki biso so lelo ba menasa kinga ndenga mabe bana nga banga batikala ndeni na profiter na pesa merci na bandeko nyoso batala biso merci ya Mbuta Brown espoir a bana njili demi maye joye bifuji mavinga et merci beaucoup na bandeko nyoso balingaka Mathieu Bonche merci ya docteur Pichu Tondele et Moraïde mukongo pasi kuakara Makambutu faible sexuel makambutu luka docteur Pichu Tondele bakolo meyamisin orozwa solution ina pesi merci na bamasa tout balinga Mathieu Bonche merci beaucoup nzamba sunga Congo nzamba batela tala muto azaki sacrifier abiki si jinoliaki est-ce que soye zaki bango balinga basala ngo na koloba trote merci beaucoup Ramzi Mobutu Manzanza, merci à vous. Merci à Nana Kisala. Merci à famille ma pesa mobimba. Oba soutenenga depuis aéroport. Tant ba yoki jino lia ka menasenga. Menazaki toujours humble. Musique à Congo zo kende wapi. Toujours tendance. Toujours tendance. En tout cas, mawatro. Merci à Anita Poula, maman sociale. Marichal Souve Iyesa. Respect à les millionnaires congolais Saint-Toya. Et pourquoi pas la bamasa tout balinga Mathieu Bonche. Nzamba sunga musique à Congo kende bien, nzamba pambola biso. À la prochaine, bye.